Abonnez-vous et cliquez aussi sur la petite cloche de notification pour ne rien rater de nos prochaines vidéos. N'oubliez pas de partager aussi la vidéo et de la liker. Bonjour, ma papa, ma maman, ma ndeko, bana, ba yaya, ou ma landaka flo Congo News TV officiel. Bon, le lope to yili bino sosu numéro, mousosu ya Vital Kamerhe. Tournoi oyo a outiko sala. Bon, en tout cas, li sola Kamerhe penza. Nga penza na regeta kabiso ba Kongole pona ni to sa ko. Na golo ba penza te na ndenga violence te men. Oye ma kamsoe sa marabiso pena tu lingi glesse a le penza. Oye ba politicien o ba soko nyo ko la peuple Kongole. Na ba rate. Or ke ba politicien refo ba za la penza ba bi nemi na biso. Ba nani peuple Kongole. Loba, osalaki mousala nou malam. Men so pena webi ke pena o detuna mbongo ya Kongo. E pi osako yiyaka kana miso a batu po bat ba mona kayo. Eza mawa. Nga na o balansele bino video moko boye. Soki Vital Kamerhe. Vital Kamerhe, asaki mwa tournoi na ye. Po na, soki azana ba kampanye na ye, zo sala soki andenge ni pombo kana na kompena. Onze za kambo ka bulu yeke na bulu yeke. Donc on ne sait jamais soki ba kampanye na zo kendo sala andenge. Na mouna ki abeta ki tourna nini kuna na S kuna. Na S kuna ba mwa ko soutenir ye. Men ne fe pa di ke ba lo ba ke, ne fe pa di ke soki... Kamerhe bazo ko soutenir na S kuna ezali peuple kivusien o bavanda kuna na S a Congo bangonde surtout balinga Kamerhe non ba msupe balinga Kamerhe te basepela Kamerhe te pona makamu na sala kabuzoba basepela na ngote politique na sala ya kimoyibi politique na sala te pona kosunga peuple Congolais bon mais web sanga pena Kamerhe pena banda avana na pouvoir akota na pouvoir. Oui, parce que l'eau qu'on y a malamu Kamerhe à ça na mbokana. Exacté. Exacté, abba boire à kaye, naba musicien, naba kombo ba pese, ba kombo belé, pacificate, yaza pacificate à Congo. En tout cas, nga na yo ramonte ma matan ba loa, nengwana, yaza pacificate ya Congo, ye. So, yaza pacificate à Congo, nene yina est, kuna bitumbe zara. Ah, nzambe. Bako mousousou bat mousou bat zwara. Et puis, boza ko landaye na sima woko misakaye. Nga na zaku na malobe beleta ko loba. Nga na otela bino kaka video. Bino mobo jige. Bota la lika mdenge le kake. Apre, boko santil bino mobo mwona penake non. Bato ba o ba zan mekonta na lika mbo oyo ya Kamerhe. Ndenge. Babimi se na kati ya prison. Baza pena contente. Ata moukete. Baza mekontan. Na likambo. Do bayo se pena ngo ata moukete. De babimi se Kamerhe. Y compris moi aussi. Nga mou na za peuple Congolais. Na koni gate na devye. Nga kou do. Nga kou bana kana nga Kamerhe te. Na mou na ata presence na se pela nga gate. Po na makamune o ya sala akaka. Na se pela nga gote pa se na mou na ka. Politiki mou ka sala na Congo wana. O ya malunga pa ina nga na mou na gote. Et ça va un peu na qui fanatisme. Na ninga bien. Pour ceux qui ont dit que je suis un peu plus de mal, je suis un peu plus de mal. Je suis un peu plus de mal. Mais je suis un peu plus de mal. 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 Je suis un peu na yoga kutu seri mungu tu dongi ba milite ba koti o ya Rwanda ba koti na kata mboka na biso stoye ba kutu te azala ya zaka nani azala prezen ya nini ya parlimati bobo sani me mawatru po na Kamerhe ngayi na sugi kaka wana na otila bino kaka video bino mbogo bo landa bo mwona ndenge ba sambu isi kuna azongu sana mwasi abatu ya jibe piana dongi makamboyo aiza pasi ata ba Kongole bo lobby ata bo sali bo ye da sa akoma na mwashi wana ti akoma na mwashi wana likamukutu kutu ya mwashi wana kutu bonga pina na koko tango de parce que oza loza politiso oza li politicien te so kokuta na mwashi wana bien koko lingana yo mais a condition que mwashi wana so kazala ki divorcer na jipe mpia na wana sa va akoko zwana ye pe mutu mswa koko lokotani na nzela zwina ye aiza la politise za nani. Ozo mwa wana kutizakona problem te.
Mais ce qui n'est pas divorcé, ça va être une caméra de moi si on a A. Et puis, vous avez bien un film qui non, lobby lobby caméra vous a présenté Mbogana. Ah! Ah, Nzambe. Et que les kata moukolo mokote caméra à la présenté Mbogana. Oyibi Mbongo ya l'État. Associé na président ya Mbokawana. Tshisekedi. Yo vous avez un kata ya Makambwana. Parce que si vous avez un kata ya Makambwana, vous avez un président ya Mboka. Olinga ko bimisa caméra l'État. Yo do bimisa caméra wanati. Obimisi kamere to yebi makamu nyo suti bousala wana. Yom to bimisi kamere ti. Kamere zaki mutu mwa ufaza nakata prison. Mutu msusu wa zako vwa nakata prison. Ayiba kaka lipa ya pamba mbache na prison pendant 20 ans. Bon, nga vena go na inga wako koloba wakambo depo epe sa nga mechan. Na suki kaka wa. Na lobi ka mukie. Na koloba ya mingi mkolo msusu. Na koloba ya trope na mkolo msusu. Nga na koloba nsele minu ka video binu mbotala. Bongo bo yeba makamu nye ezo leka. Me? Avana nuwana, na ochaji susu mesaji mwogo boye, oya mama na biswa lobi, bino mwogo boyo kama kambwa lobi, boko mwona penda keno, te vita ya zo saka na peple kongole ya solo. Vita ya zo saka na peple kongole. Eza mawa, nga so na zaki vita kamere, na nga so na tele mateli buswa batu. Na nga na tele mate, na jamais, donc na nga kutu kurayenga, na nga na tika na nga kata msusu, ah, chef mwogo boya quelque part, me, na politique ya Congo na ngana za resusute me ya sila suni muyibi o ayibaka asila ne soni ya kiparati uzomona akiparati muyibi soka ayibaka ayibaka na ye asila ne soni nga kamere suna za ikamena ngana tema bo ndinga zokindi ko sala ba visite na ndikuna na esuna ata mwasa kamere eh yo okosera mbai na utike totika makama politiko ezamawa nga na tiki bino ndeto lobaga bilile le kana malobane bele mais avant bilile le kana malobane bele bona nana mwa si oyo soki asilisi koloba bongo sima to balancer le bino video na kota suka kuna bombo bomo na makamdenge basambusi kamere wakazimbere soki ndenge nini donc bola ndaka bino moko to mona susu na numero mususu bye bye donc sobo kamati bolandi yango après bona suka na boye bandenge nini bomo na bino mama makamdenge zaili. Bon, on gagne tiki bino, vous abonnez massivement à la chaîne bino Afro Congo News TV officiel, vous likez la vidéo, vous partagez. Donc vraiment qu'on s'abonne na bino ça la chaîne et tombona. Mais na ebike, ngala lo ba souminité parce que na mona ke non, bolingi chaîne na bino bozaraka. Pour na zo sentir ngo pe na zo mona pe. Pour to za na ba preuve to zo mona pe ne bokota kande bozara bono na ba mboka ebele en tout cas. Merci Nabino. Bola na ba vidéo parce que vous avez besoin d'informations. Nga za na ka na za liste Nabino, matoi Nabino pour na pesa Nabino ba formation oyashika. Bato mususu ba mona ke caméra a déplacer ki me bilili penza ya ba sotis na ne ba beng ba finga ki muta mona ki amote. Bato ba ninga ko balancer biloko ande wa te mais il faut tout plutôt balancer pe ba ke pepe kongola o ba mususu ba sepeli na makamu o caméra sel mais bato mingi pe ba sepeli na makamu caméra salité. Donc voilà. Donc nga na tiki bino bola na vidéo bola na nanu mama oyo bon sima toleka bokota la jiko vidéo to tchela bino parce que vidéo on est to tchela bino ngo tozo balancer mbala moko na ba image mais image tozo balancer le bino ngo mais na kota suka to tchela bino tambo yo ka son siko ya image ndenge ba chingie donc bokumona ke vraiment za mawa za catastrophique nde to nde ba kamati ba uroli kamere. Eza mawa, yo zali un chef d'état, soki yo zali olingi osa na politique, mais nzela na yo ezali molili eza na salité. Bo oya ko dirije komo ndenge nini. Ba bêtise nyo to sali, nga vraiment na regretaka. Muta bimi pe na prison, akota ne pe prison ango pete. Na bato ba samisi ba kufa, ah, nzambi makambo. Na tiki bino ka pardon. Bye. Bonjour, mon panse sango, ya Afro Congo News TV officiel. Matin de la vidéo, moko ya Vital Kamere. Matin de la vidéo, o panzana no sango, o ta la vie da vidéo wana, po Vital Kamere mboka na ekuna. Mais ma kambata mboka ne ba salie. Na tindi lo nanu video wana ula ndayango. Eza na instek dani akenda kikuna Vital na mwasina
baopesa bato bazoloba na yalobi zongisa mwasi ya bato ntango ya bajambo yenu te ezongisa mwasi ya bato mwasi ya bato ya jibe na video wana mpe na video wana mosusu bazoganga mbongo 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 zongisa mbongo oyibaki soki ezalaki bakinwa nde basalaki reaction wana balingaki baloba mpe bafuti bakinwa mbongo a nini babebisa kampagne na ye babebisa meeting na ye me makambo oyo esalemi na mboka na ye moko mboka na ye moko swi disa mboka na ye bon toyebaka vrama identité na identité na ye bien te esalemi na mboka na ye moko ilie ye bazoloba bazopesa mbote jambo yenu ale bato ya mboka na ye bayabi te mwasi ya bato ozongisa mwasi ya bato jibe ebona ozomonake be ebona ozomonake eza humiliation mosusu mpenza biso mpe bakongolai moko ifo tozaka mayelo tai nanu abi moto aboye ya kodirige nanu mboka ndenge nini moto aboye ya kodirige mboka ndenge nini na makambo ya soni makambo ya soni oyo azosala vraiment kimoyibi kaka ye eza vraiment mpasi koto oyo totala na tolongwa nanu basentima totika nanu balese ale mosusu ezanga ntina mpo motu neti vital camere azomerite ata kozala merite ata kozala ata na pouvoir na congo te mpo eza vraiment a ndenge makambo asali ye na mboka na ye ndenge bahumilie na mboka na ye nazobalansele bino video bolanda video wana botala yango botala video wana makambo basali ye Abonnez-vous et cliquez aussi sur la petite cloche de notification pour ne rien rater de nos prochaines vidéos. N'oubliez pas de partager aussi la vidéo et de la liker.